Mutu mwindo alongwa wapi? Question na ngai nakopesaka yango mbala na mbala. Mutu mwindu alongwa wapi? Otali magorodo 3. Bakai na nganga. Tata na mama bato amemaki mwana na bango, pamba te bamonaki ete mwana na bango balokaka ye. Pamba te miso na ye malekaki libanda, e bango moko basali komitala te. Mbele mokolo oyo nganga kisi akamati decision, ale tika tokamata talatala, bovanda na ba wana, bobimisa miso na bino mpenza, bofixe ngai awa, me ntango na kobeta signal na ngai wana, bofungola miso na bino. Ntango bamitalaki bango 3, tata na mama badécouvrir ke bango 3 miso na bango ezali kaka ndenge moko, ezali ya kobima libanda. Moto mwindo alongwa wapi? Kasi bamiyibaka te, bazali kaka ligorolo. Ekasi biloko nzela ya biloko monene monene oyo otie kuna na kati na ndako na yo, ekasi eloko moke koluka yango te. Kimbangisi avwandili mpenza nie, avwandi abundiki makolo na ye, azali kotalaka baza kolekaka 80 à l'heure. Oh, Kimbangisi oye! Kobanga na yo te, luka bele bokonzi mwa likolo, manso makopesama na yo. Yesu apesi biso likambo wana, ezali liseki te, ezali ndenge wana. Batata bamama bayambami, bapetwami. Ya solo tokoyebaka yango ntina te soko tokozalaka na solo na kati na mitima na biso. Ndenge tosi tomoni ndenge bino botundi esika wana, solo namoni bana esengo ndenge wana ya kokamwa. Mpo na nini Nzambe ajungisi bino na kati na nzela? Ya solo bolingaki yango nde bojunga na kati na nzela. Mateyi bookaki, manso bookaki, sikasikawa biso nyonso tozali awa, tozali kotala kaka bele bino. Donc soko na mokolo moyenga tokomi lisusu, bozali ndenge boye. Ebe toyebi malamu ete tokokota na mobu mosika. Ebe ntango na biso tokosenga bolimbisi, eloko moko ekosala biso lisusu mpasi ezali te, pamba te liaison na biso ezali impeccable. Ndenge nalobili na libondeli na ngai, liaison ekozala impeccable soko courant ezali. Mais soko courant ezali te, yo na Nzambe na yo, relation na yo mpe na Nzambe ekomi na yo mpasi. Yango wana esika wana, bamama na biso, batata na biso, bana na biso, botambola ndenge ntango yango esengeli biso. Ntango oyo ezali ntango moko spécial. Muntu mwindo alongwa wapi? Natangaki na kati na mokanda ma Tata Nzambe na Matai mokapo 11. Eh bien, ntango natangi banda na nzela ya liboso, ntango nakomaki na 8, natali na ntango tozali kolekanga, nalobi ye ya solo, Nzambe akosaka te. Nzambe akosaka te. Soko otangi makambo wana mazali otala ndenge tozali kotambola na mokolo mwa lelo, ebe ezali lolenge moko. Donc mokanda mwango mokosaka na ya mwango te. Batata na bamama, eloko moko ezangi biso ezali te. Nzambe asalaka biso na lolenge na ye, asalaka biso na lolenge na ye mpo ate tozala mpe banzambe. Biso nde tozali bakonzi na biloko nyonso tu Nzambe asalaki na maloba. Kasi sikasikawa tobebisi. Ndenge tobebisi, tala mpasi ye. Yango wana bamama na batata, tokokana na biso mosika te, pamba te ntango yango mpe ekomi mosika. Bino banso bozali awa, solo bosepela, pamba te bokomi kitoko. Bokomi kitoko, bozali komimona te bino moko. Mingi mpe toza na biso na doute. Or que soko Nzambe abengi yo na mokolo moye, okei likolo tout droit. Mais nalingi mpe ate nde moko na bino akende. Bino nyonso ngai nalingi ye bokola, bokomela. Bino nyonso mpe bozala bato oyo bokenda kozwa baninga mosusu mpo ata baya kolanda nzela oyo yo olandi. Zala sur que Tata na biso akosaka na ye te. Manso makolinga biso tokozwa yango. Nasepeli mingi, namoni bilongi mosusu bizalaki mwa mosika, nazalaki kotala yango lisusu te. Mais tango nazali kotala bino boye, tango bozali kolekaka, vraiment na esengo ndenge wana, malgre nzoto na ngai pasi, kasi ngai nalobaki il faut nakende te. Vraiment nasepeli. Tika te Nzambe akumisama. Tozala kitoko, tobunda etumba. Nzala ekosila kaka soko tokamati likambo na biso au serieux. Soko kokabana ye ndenge na alobi. Tala kaka kuna na Matai. Okenda kokota na likambo yango ndenge bana moke tokei na kati na balabala, toza kotalaka bato bazali koleka, tozali koseka, bamosusu kofinga bato, bamosusu kosala makambo ndenge na ndenge. Tala kaka na mokanda mwa Nzambe, yango ezali kuna. Yango na bamama na ngai, batata na ngai, nakokenda mosika te, pamba te tozali na ntango deja ekomi mama. Donc mpana ekomi na biso mpasi mpana ndenge na misala mizali na biso. Donc mokolo mwa biso ya ko rencontre ya biso awa lisusu dimanche mpana communion. Nga nalingi nde bino nyonso bozali awa baolia communion, pamba te ezali eloko na yo. Kamata Yesu okota na ye na mobu mwa sika na esengo. Bele nasilisi esika wana e nakopesa bino mbote ya esengo na ngai na bamama na ngai na batata na ngai, bapaster, baselo, bateyi na biso nyonso bandimi tozali awa. Tokopesa bino nyonso tu mbote ndenge boyambami, bokota na kati na ndako ya Tata na esengo nyonso na nkombo na Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Topesa bango mbote na nkombo na Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Nkombo ya Tata, ya Mwana, nkombo ya Elimo Santu. Tokomi lelo le 8 décembre 1991. Biloko mibale oyo Nzambe atii esika moko bikotungusaka biso, nzutu mpe na molimo. Biloko mibale oyo kobunda, oyo elingi molimo, mosuni alingi yango te. Oyo elingi mpe mosuni, molimo alingi yango te. Banda ntango wana bango mibale bitumba mingi nde tolongisi mosuni, kasi banda tolongisi mosuni mpasi eye, pamba te mosuni ezali kaka mabele ndenge Nzambe asalaka biso, tosala mutu na lolenge na biso. Mabele ya kamataka ezali yo solo. Bato bandimi yango te, kasi ezali yo. Yango wana omonani nde eloko ezangi ntina. Malgre mayele matundi na yo, malgre oke koyekola ndenge na ndenge mpo ate okomble le vide, kasi okomonana kaka solo eloko ezali na yo te. Biso moko mpe tozali komona vide eza na biso, kasi tozali koluka nzela te mpo na nini vide wana tokomble yango te. Ekokaki ete tomoni vide na kati na ndako na yo, nde eloko moko ezangi, okoluka nzela mpo ate okomplete eloko wana mpo ate ndako na yo ezala vraiment complète. Kasi moyen ezali te, totiki vide wana, biloko mosusu tokoluka, kasi oyo vide ezali constate na yo moko ozali komonaka yango, kasi ozali koleka kaka, omoni oleki na yo malgre ezali likambo moko ezangi yo. Makambo mosusu wana koluka nzela mpenza makasi mpo ate obongisa, kasi okuti wana moyen te, tika totikala na biso boye. Or tokoki kotikala kaka boye te. Soko tokotikala kaka boye, baninga, donc ntina tosengelaki indépendance toyebi yango te. Soko tosengaki indépendance mpo ate tozala libre, mpo ate tomikokisa biso moko, tomimonaka nde tozalaki capable nde tomisalela biso moko e tomikokisa biso moko. Kasi ti na mokolo mwa lelo tozali kaka ndenge wana. Eloko nini ezangi biso? Eloko moko ezali eloko moke, ezali eloko moke, kasi ndenge tosi tolobili, omoni biloko monene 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 ezangi yo na kati na ndako, meme sango, meme soko yango ezali kokute ba milliards, okoluka nzela mpo ate osumba yango, obongisa ndako na yo. Kasi eloko moke, moyen te. Yango wana mpasi ezali na moto mwindo. Solo tozali na mpasi, biso bato mwindo tozali na mawa. Tozali na mawa mpo na nini? Tina mokolo mwa lelo la paix ezangi biso. Tambola kaka na kati na Afrique, obe tambola esika nyonso tu mutu mwindo azali, la paix ezangi ye. Mpo na nini? Mpo na petit vide wana tokomble yango nanu te. Banda ntango wana tozali na biso bamitelangano. Eloko nyonso tu ezali na biso mpusa, il faut moninga asalela biso. Tokenda kosomba yango mpe il faut luka mbongo ya devise. Devise yango mpe ezali na biso te. Me biloko oyo ezali kokute biso bamilliard tosumbi, kasi oyo eloko moke ezali kaka volonté na yo, moyen ya kosumba yango ezali te. To comble vide wana, moyen te. Yango wana sikasika tozali na mpasi solo. Lelo kolia na mutu ekomi mpasi. Me biloko nini ezangi biso? Fufu elali ezali eloko yo moko okolonaka, masangu, nguba, loso, soko biloko nini oyo tokoliaka, biso moko tokolonaka. Me mpwana nini ekomi ntalo? Entraînement oyo tozwi, nakanisi epesi bato bayele. Ezali période de transition indispensable. Me biso moko tozali koyiba ntina te tokomble mwa vide moke wana ezali. Oyo bavide monene monene, moto ake kosumba voiture de la haute luxe, ecoute énormément cher, kasi apréféré kosumba voiture wana olie aluka nano acomble vide wana ezali na biso. Mutu na mutu aluka nzela acomble vide. Mwana Papa Simon Kimbangu, tozali kokende le 8 décembre lelo, dimanche prochain le 15, dimanche en 8 tokomi le 22. Bapapa, bamama, mbula yango oyo ezali kosila. Moko na moko abanda kosala bilan na ye. Soko totali makambo azali koleka na kati na mokili, nde ekokaki koretarde quelquefois makambo mosusu oyo ezalaka na biso na kati na mitima. Likambo na likambo ekozalaka na ntina na yango. Tozali kokende, toza koluka nzela mpo ate tokóma bato. Est-ce que tozalaka banyama te? Tozalaka banyama te. Kasi eloko kaka moko wana moke ezangi biso. Yesu apesi biso mpenza exemple kitoko. E bato oyo batangaka Bible, ndenge nakokaki na parlementaire moko alobi ezali ba pasteur mosusu atangi verset moko biblique, esili, abandi kosala commentaire. Ya solo, nalandaka ye na television. Ba pasteur mosusu atangi verset moko, asali commentaire. Nakanisi na ye malamu nde otanga chapitre mobimba. Oyo moke okoki kobomba yango te. Esika sikoyo yo olingi batangela chapitre mobimba po ate ba developper, oko retenir eloko nini? Ya solo, vide ezali esika wana. Otali, toluki kaka eloko monene, yango wana tozali ko s'attarder na ba position na biso negative. Yango wana nde tozali komona bolamu te. Oyo eloko monene, yango wana nde oza kolinga. Oyo ya moke, moyen te. Mais combler d'abord le vide. Il faut comprendre verset wana. Meme na verset wana soko ezalaka na ba phrase mine. Tala na phrase moko moko yango elobi na yo nini. Kasi a critiquer. Pamba te pasteur mosusu atangaka verset moko, esili, asali commentaire. Ba papa, ba mama, tozali na ntango oyo ya transition. Ya solo, periode tozali yango ezali periode ya pasi, kasi ezalaka na yo na ngai necessaire. Muntu mwindu alongwa wapi? Question na ngai nakopesaka yango mbala na mbala: muntu mwindu alongwa wapi? Otali magorodo 3. Bakai na nganga, tata na mama bato amemaki mwana na bango, pamba te bamonaki ete mwana na bango balokaka ye. Pamba te miso na ye malekaki libanda, e bango moko bazali komitala te. Mbele mokolo oyo nganga kisi akamati decision, ale tika tokamata talatala, bovanda na ba wana, bobimisa miso na bino mpenza, bofixe ngai awa, me ntango na kobeta signal na ngai wana, bofungola miso na bino. Ntango bamitalaki bango misato, tata na mama badecouvrir ke bango misato miso na bango ezali kaka ndenge moko, ezali ya kobima libanda. Moto mwindo alongwa wapi? Tozali kokende periode tozali na yango, soko yango ezali te moyen ya kodiscerne na likambo ya kitoko na likambo ya mabe, moyen ezali na yo te. Me ntango oyo bobandi komona batata na bamama, totambola na bolingo, totambola na mibeko, totambola na misala na biso, kolonga na biso ezali sur. Bato baseki biso, bato basakanani biso, bato balukili biso nzela ya ndenge na ndenge tina mokolo mwa lelo. Kasi ndenge tolobi ete solo ekobongwanaka na yango lokuta te, elokuta mpe ekobongwanaka solo te. Nzambe akozala Satana te, ni Satana azala Nzambe. Tikala Nzambe, Satana akotikala Satana. Esika wana. Kamata eloko wana eza kolukwaka nzila ete to combler vide wana. Bolingo mibeko misala. Lelo oyo tokomi ba mitelangano. Moyen eza na biso te. Mayele mazangi te, tozali na mayele. Français toyebi yango malamu. Ki anglais, espagnol, allemand, russe, mongongo nini lisusu? Tobosani. Biloko monene monene wana totondi na yango, kasi eloko moke moyen to decouvrir yango ezali te. Yango wana ezali kobundisa biso. Lelo tokomi ba mitelangano. Sako ya fufu 2 millions na ntina nini? Loso yango ezali yango te nde tokenda kolukaka nzila, tokenda kokomanda yango soko na esika nini? Maboko maza na biso ete oyebi kolona. Bankoko na biso bango bakotaki kalasi te, kasi basali mosala oyo biso bato bokoti kalasi tosali te. Tata Epenge ntango ateyaka biso alobaka ete nyoka ayebi kotunga ndako te, me mingi toyibaki yango te. Mingi na kati na biso toyebaki te nde nyoka ayebi kotunga ndako te. Me moko te oyo akoloba ete nyoka ayebi kotunga ndako, moto ayebi likambo ya ndenge wana azali te. Mpo na nini? Nasi natali, natali, nalobi ya solo, banyoka nyonso tu okoda kokutana na ye na ndako moninga asalelaka ye, il vient chez automatiquement, pamba te ye azali na makasi na ye. Meme akutana bino kuna 10, hein, akopanza bino, pamba te bino moko ntango bokomona ye bolobi, ah, serpent azalaka mabe. Asiege ndako na bino, abimisi bino, ye avandi. Banyoka oyo kotambolaka likolo likolo, amoni ndako ndeke asali, ale ake kokota yango, avandi ne wana. Bandeke mosusu na beke na bango bakotima na libulu monene ya profond na kati na nzete ya mobiso, akoti kuna na kati. Me soko nyoka ye aye kokutana, ekomi siege na ye. Ndeke wana ekomi eloko na ye ya kolia. Soko ndeke wana aza mayele, akimi na ye, ndako wana ezali ya ye, ya ndeke lisusu te. Ndeke mpe mwa ye kokota yango ezali te. Bandeke makasi bazali oyo bakobundisaka mpe nyoka aye kokutana wana, akati ye. Bandeke wana bazali, kasi bamosusu bazalaka faible, akoti kaka vandi na ye. Oyo banyoka bakotambolaka bene na se, tel que pere ayebi na ye komata te, kasi akuti ndenge camarade na biso Tutu atungaki ndako na ye. Ndako wana nde ezalaka bamoto ya vipere mingi. Ndako na bango ifo mpuku atungela ye, obie nyama mosusu atungeli ye, ye akei kosiege kuna. Me babowa azali monene, kasi ayebi kotunga ndako te. Masese wana mazala ezala na bino vraiment na kati na bakaye na bino, ezali necessaire. Ntango oyo tozali komona ete Afrique ekomi mitelangano, l'Afrique tokomi na pasi, moyen ya kookana na biso lisusu ezali te. Mpo na nini eloko wana moke ezangi biso? Yo moto ozalaki yango, ozalaki na yango, okimisi yango, sikasika wa Nzambe apesi yo nzela, ale zala na bolingo, zala na mibeko, zala na misala na kojungisela bino eloko wana. Tomoni be bato wana bazali zoba, ah, bakimbangisi vraiment ndenge nini wana maka solo ekomonana etikali na yo na ngai moke, etikali moke. Okomona nde solo ekobima, pamba te Nzambe akosaka na ye te. Tokomi penipeni. Alobi na biso tosenga ye bolimbisi, tosenga bolimbisi. Likambo yango ezali biso bamosusu moyen te, ekomi tribunal na kati na mitima na biso. Oh, moninga, longola kaka likambo moke kaka esika wana, bongisa yango. Nzambe apesi yo yango, yo kodecouvrir realite ya likambo, kasi moyen ezali te. Soko tosengi na biso bolimbisi te, tokotikala kaka ndenge boye. D'ailleurs, la nouvelle colonisation de 300 ans. Alors, colonisation wana ezala la plus terrible. Oyo tomonaki, hein? Yango eza na yango likambo te. Mais wana ekoya nsima, ekozala na yo pasi. Mpo na nini ekozala na yo pasi? Mingi tobotami nsima na 60, toyebi na biso colonisation te. Alors boyekoli, bokoti na bauniversité, okende kokota ko bauniversité na Putu, kota bauniversité awa na kati na Afrique. Totoboli mokili mobimba mpo tokenda kolukaka kalasi ya monene. Bakalasi ya monene tokoti yango, tosilisi, tojongi awa na kati na mokili mwa biso, kasi eloko nini tosali? Eloko te. Mpo na nini? Eloko moke tonéglige yango, nde wana ezali kaka tout à fait secondaire. Ebe tomesani kotambola ndenge wana banda ntango wana. Tokamataka bele mayele ya motu wana. Soko tozwi mayele na ye, eh bien tokoka kosala. Ozwi mayele na ye, ovandi wana, otikali kaka éternellement esika wana. Mpo na nini? Okoki kocopier bêtement ce que les autres font. Banda ntango wana tokomi na pasi. Lelo oyo kolela, totia molende, tomibongisa, toprépare, tosenga bolimbisi. So tosengi bolimbisi ya solo, Nzambe akokokela biso mawa. Manso tokolukaka, tokozwa yango. Yesu alobili biso: boluka liboso bokonzi bwa likolo. Yo oluki yango, baseki yo. Yango wana baya kotiolaka yo. Bapapa, bamama, nakanisi totia molende, tomibongisa. Yo okolonga na yo kaka, balinga balinga te. Nzambe asi apesi biso eloko wana, likambo esili. Baoyo nyonso bakotiolaka biso, okomona bango kaka mokolo mosusu. Batata na bamama, tobanga na biso te, tokolonga. Tokokani, eh? Kimbangisa, ezala fiere. Oponi nzela na yo na ntango oyo ozali. Bato batioli yo, bato bafingi yo, bato baza kosekaka yo, kobanga na yo te, eloko ezali na yo. Bango baleki kokimaka bango kolukaka eloko monene kuna, or que likambo etikali oyo mwana papa Simo Kimbangu azali. Mwana papa Simo Kimbangu Diangenda kaka te. Maduru azali mwana papa Simo Kimbangu. Nkoko azali mwana papa Simo Kimbangu. Biso nyonso tozali awa, tozali bana nani? Donc mwana papa Simo Kimbangu, likambo ezali na yo, kobanga na yo te. Akamati baavion ya ndenge na ndenge, bakamati soko biloko nini, babato ndenge na ndenge, bakei kei kolukaka, bakei kokamata biloko monene, kasi bakoma azali kaka ligololo wo, atunginiki meso kaka ndenge wana. Ii! Kasi bamiyibaka te, nde bazali kaka ligololo. Ekasi biloko nzela ya biloko monene monene oyo otie kuna na kati na ndako na yo, ekasi eloko moke koluka yango te. Kimbangisa avwandi te mpenza nie, avwandi, abundiki makolo na ye, azali kotalaka baza kolekaka 80 à l'heure. Oh, Kimbangisa oye! Kobanga na yo te, luka bele bokonzi mwa likolo. Manso makopesama na yo. Yesu apesi biso likambo wana. Ezali liseki te, ezali ndenge wana. Kobanga na yo te, kolonga na biso esi ekomi, tokosepela kaka malgré totyolami, malgré kofingama mokolo na mokolo na mokolo. Nayebi te soko mokolo oyo ekolekaka ngai nde bafinga ngai na bandako ya bato te. Nayebi te, ekoki koleka te, kasi nakokendaka na ndako na bango te. Eloko nini? Pamba te navwandi eloko moke oyo bango, mpo ate bakuma eloko moke oyo akamati 80 à l'heure na nzela. Mpo na nini? Akendaka koluka biloko monene. Ntango bakofandisa ye, talatala evwandi kuna, tala kuna, akotala, azali kaka ndenge wana, ligbololo kaka wono mpangu. Otali donc, mama, tata, kobanga na yo te, ezali ntango na yo. Bakoya koluka eloko moke wana, eloko moke. Bumba yango malamu, tata, mama, mwana papa Simon Kimbangu, tobomba yango malamu. Tokolonga na biso kaka, balinga balinga te, biso tokolonga. Tata, mama, mwana papa Simon Kimbangu, tobanga na biso te, tokolonga, eh? Tosi tolongaki déjà, kasi oyo ezali kaka étape ya kotala bandimi, nani wana azalaka mondimi, nani wana tozalaka bahypocrite mingi. Tosi tozongi nsima. Ah, ndingomba yango mpe mpasi, hein? Ezalaka boye, soki ezalaka boye te, bato wana kobanga na yo te. Ntango bakenda kokutana kuna, yo osi oleki ye, motu natikaki nsima, sinde bongi. Bapapa, bamama, nasi nasololi na bino mwa mingi. Totia molende, tosi tolongi na biso, tokozwa eloko wana toza kodila. Kangama na eloko moke wana, koluka na yo kuna biloko monene monene wana te. Yoki kosuba biloko monene monene, oyo ya moke otiki yango. Bamama mkutu bakolamba, azali na ngombe ya kitoko wana, obi aza na suso, obi nyama mosusu, obi mbisi, kasi biloko wana abongisi yango kitoko, kasi Mungu ayezanga, ezali eloko moke. Biloko yango ezala kitoko lisusu? Oyo ezali na yo eleki mungwa.